bana Zambé na pesi bino nyonso mbote na Kongo na Yesu Kristo babouré ya émission na bino la vérité vraiment ça etondi na motema na komona susu bino ndenge bozana sa betando ike bolanda émission na bino bozoza biso na YouTube na Lap du Monde TV na Facebook bozozwa biso na Lap du Monde officiel yango susi na biso ezaka ke bosabone vraiment erosambala momingi tolingi tolobya kaka batémoignage oyo Nzambe Kristo azosala kati na église okomona ndeko bazwa na baeglise me bazosonga ndenge baye me biso na Nzambe biso tosalela yaya yakomeka okomona lolenge Nzambe azosala ndeko bokolanda image kala mingi te azaki na problème na église akape parmi basale na Nzambe ya basi mokili balobi okobala te tukosor la me na Nzambe Crispin Nzambe apesi ye libala yaya bitumba esili te yango tozwebisa bana ya Nzambe partout Afrique du Sud na Londres, États-Unis, Canada, Brazzaville, Angola yaka na ELAM na avenue de la Plaine numéro 23 quartier 3 Masina wana place papa prophète Crispin Kabe azali azwi libala bitumbelandi na libala ayekobota bitumbelandi me na Nzambe Crispin nyonso ezalaki pete yango mwana loba eza te yo yaka bitumbala te eza makasi ndeni me na Nzambe Crispin tozolonga tolanda ngo apres tokoki kokontinue na mosusu. Merci. Mukomsu na yene ese papa na nga zoloba na ndako ke yo sepelaka okongolaka bambongo ba mariage ya baninga Kevin azobala liboso no yo kotikala penza ya quartier esalanga passe aseki alobi Francine oza sûr yo titoro Nzambe penza koya yo na makolo nango bala te na ngonge kokaka Nzamba Kristo apesaka nga libala abalisi ngai bandeko bitumbesilaka te na avana bala ba message banzike na kobota te na ebise papa nanga vi nanga mobimbo na longola zemi te vi nanga mobimba wi na zamuta masumu me na salelo babi na kobota te ebisi nga Francine soki yo bali oboti te na kotika Bible na seki na kontinyaka na kendaka na bali après kobala na sepeli l'air par Crispin ke monde des ténèbres lelisa kanga naza na voile na nzoto babengi nga ke petit frère nanga akufi en tout cas na lela mais Nzamba papa Crispin na mama Marie batika nga te Nzambo loko alinga nga na kati ya salle babongisa ke babetela munduki wana na kangama na kufa na ebeme papa protéger nga tike sika na kovanda na batu minene avanzi na nga pembeni ko consoler ngai ko lendisa ngai Nzambe na tika nga te bandeko na kati ya matanga famille na nga bazo yebisa famille apa Jonas yaya penza kufelika boy na ekuteza na kobota te bazemi olongola na braza bakotinga mariage na faux témoignage mais Nzamba Crispin a récompensé kingai apesinga mwana apesanga mwana nazana mwana bamoni na boti mwana balobike est-ce que aza mwana normal to aboti lichombe ka Nzambe wana batela kangai jeudi l'air toya après combat esili na to yitokeni na aka papa benga na biwa biaka wapika mwana wana mukuse yaka na nae na ke na zwi mwana na ye aye abenga keso akotsa monyeka papa abanzo sek papa asambelelie apesi embo sombela edole toenda mwana zalaki bien tokomi togende na ba fiche na isi marque bamba olikolo ndako na biso pour que balongola te za mwa musika na ndako mati abambi nzoka diable sepela kite vendredi là na yaka na intercession ya mama na mesana kotambo na shako sinanga mwana nga na kika ide tindinga na tika mwana na tiki mwana na yeba mama nyonso ndeni wapire ko yena ete nga na biti atikali atika tike poani falaika oyana na kipaki te to sambele sili na zongi après ko zonga na kutie azaine nini erive na ebisingo na lambele potopoto alie na ete ba pese biloko nyonso mwana zolia te to si kitokipete mama bio ça va rolia na sombi dole abeli dole to lali là to komika 22h na okie na chambre gangi
koganga gangi wana nanu alela bongo te abanzi kolela na bondeli ye totelemi nasambela esimi na minzamba Kristo eza likambo nini mama esinga eye tembe kanga bisaka toke église toye pe prière tokuti prière ezalaki paka bengeleza bandaki kokamba en tout cas nasambeli tolali kimia ekoti tolamuki lobi samedi otali mwana lobi ke abela kala na fanti na binzambe ezani noka mutu moko abenga téléphone azopia un message sambela balingaki bayibo mwana oyo vendredi balingaki bayibo mwana balingai bayibo menzambe asungi yo mwana za abomoy mukete ya mime ko ya nanzi kolandele ya mimi ata bitumba ezalaka balia lisuna mwana sali nini menzamba Crispin alongisi ngai apesi ngai elonga puisque na ela mwe bomba ni ebimaka nasali kambu na mutu te nzambe alola monaka nga mama za mama papa za papa nzambe nwatika ngai te alolenge okota bitumba na nga kota bitumba mwana ngai oyo bandeko na nga nazoyebisa bino bitumba te elekaka mutu yange eleki ngai oyo bozomono naboti na pasi mobali na nga voyage aki atiki ngai natika nzoka kande na bota ki na frère moi kende tina ndaku na nga kesa mobali ke bana mwasi oyo bali wana azana bitumba ne kolato mobali ake voyage azonga lobi akovanda na nga te na kovanda na yo te Francis esil nazongi kaka papa na nga ya koyebisa makambo asoni na ya pasi na yebisi pasteur na nga papa libalo oyo pambolaki pa Jonas aboyi alobi avanda na nga te est qui a eu singa Francine oza pembe ya solution ozobanga le bana za papa no tabeta kara beti papa nanga benginga pa Crispin asalelinga prière isinga vanda kimia Jonas arozonga ye moko kimia kokelo yo lobaka na za nzambe te pa Jonas baloba nanyu ateyete décision ekate nasa na weza posa motema nanga menzamba Crispin apesi kimia tozongi en bon terme ayebisinga na oyo swesali nzambe no papa akoyokisaka nga soni te merci oyo loba na yango nasala alliance ya konzima bafinga akangama na pa Crispin asala boye pona merci papa kota bitumba mwana ngai amen tobeteli nzambe maboko makasi betela nzambe maboko makasi papa s'il vous plaît ata dimanche prochain oko témoigner pour Nangonga langina lo babui ya yo mwana bakoyiba te loba amen a bien ya yo bakoyiba te ata bake classe bakozwa bango te moto ko pesa bango lipa na ndenga mabe lipa le ko makilo na Yesu Kristo kande twanda ko loba dekoyo bakani babomba ye na butu na sapoki yo kansake na atambola na zolia me bitumba ezali biso tolobaka ke bitumba tokokima yango te me tokoafronte yango bamini nyonso ya Nabi Moni TV s'abonner massivement et osala bien la naba émission la naba prédication la naba délivrance de commande à ténèbres kani babombaye na sapongi mais ensemble à Crispin ensemble et Elam avenue de la plaine numéro 23 quartier 3 Masina na Djam Nasamba Crispin Zamba Kangoli Zamba Saliango Ligo bakane babombaye na sapongi elongwe yango pe na sobiso yo zolandanga yaka soka te bakanaki yo yaya osimba nango te au nom de Jésus-Christ de Nazareth Zamba Crispin okozala délivré mwena loba mingi eza te landa témoignage ya ndeko mwasi ndenge azotatola ndenge azoloba yo mpe na posa yo ozolandanga na YouTube ozolandanga na Facebook ozolandanga na etando moke yaka yo mpo kotémoigne à suivre. Amen. Amen. Nazokumisa nzambe na o asalelinga na semaine o. Ezalaki lundi tovandi na ndako na mwasi ya grand frère nanga. Ayesinga mima lelo naloti ndoto mabe me ndoto naloti songa naloti ndoto ya mabe ekokisama kaka. Naloti ndoto tozolela toke kokunda me mutu tolela
na mone longi na ete meto lela ato ke kunda nabi lokola yo lota bandoto mabe ekokisama kaka oyo turo ekokisama te eleki lundi mardi parce que natekaka na pokwa mais na ntongo so nalamuki nasala mosala nalala ti ba 13 heures nalamuka mpo nasala mosala na ngai nalalaka mais so nalala mpenza teke oyo nalala mpenza nazala moke na sutuki natala aire mpo nateka mais les jours wana nalalaki mpenza na sentir vraiment ke nalali pongi na se ya pongi wana aire nalali donc nayoka kaka namiloba kati na ngai moko mais il faut natelema nasala mosala na ngai aire ekende donc nazo regrette vraiment mais mpo natelema nakokotelema te donc erumeli mpenza ata ba 30 minutes vraiment erumelaki mpenza nakokotelema te nabi nzambe donc na regrette kaka nabi nzambe esunga ngai quand nasi ya pongi nalali petit sœur oyo alandi nga azala pas grand sœur ayeba ndaki kosala évangélisation akoti kaka na lupango abeleli mwasi ya grand frère bi angeli tokiti boye torumela te nazoya siko nalinga natelema ifalaki bali na mutu moko akanga suki donc nakokotelema te nakoka te naza esunga te donc nakendaki mpenza nakendaki ntina bundani ezalaki mpe na makasi na ngai te nzambe ka oyo tosambelaka nde ayaki kotelemisa ngai ere na sutuki natali ere 12h30 na bandi koadore nzambe tozala na bluetooth na biso naseka na se connecte na telefone natie nzembo na bande koyoka na oyemba na olela esili wana te mercredi eza na mi moko tozala ne donc topartage na ye vraiment makambo mingi tomonana na ye kala mais le mercredi wana na comprendre te ayoluka nga na ndako ntango aye tovandi bapetit sœur mpe bauti évangélisation baye donc ezalaki kaka na lisolo mo be tobeti wana mais na comprendre te mbamo mpe nalobi eloko ekomela nga mardi ntango nalobi ami wana aseye nini aseki ntango tobimi libanda mponaki ekopusa ayebisinga mima ifo kosambela makasi eloko na ye mpe kaka koyebisa o nalotaki okufi baolela yo nabi gloire à Dieu parce que ekomeli ngai mais nzambe apermettre te yango na ye kokumisa ye parce que aza malamu bana nzambe tozokoba kaka tozobake na nzambe acrispe nzambe asalaka nzambe place meyela bato esuki nde aye ezobanda nzambe oyo asalela grâce lola mushinga ngolu na délivrance ape capable ya kosala yo grâce nzambe oyo asalela tantine mangembele aza mpe capable ya kosalela yo ndeko mwasi oyo tokolanda image kala mingi te malade ya pansi yango na nzambe na biso eloko makasi ezalaka te yo yaka kaka nazo invite yo panzi yaya monde ya ténèbre ezaka na makambo nango mais na nzambe acrispe prière avec foi malade elongwa yango nazo invite yo mutu oza na maladi oza na baproblème likambo yango te eleki molai ndenge nini yaya adresse ezaka moko avenue de la Plaine numéro 23 quartier 3 Massina soki oke na YouTube betano kaka Lampe du Monde TV na Facebook Lampe du Monde officiel wana orokuta makambo nyonso place ingénieur percé azotia mayele nyonso zamba pambola ye parce que aza héros dans l'ombre ingénieur percy bato bakaba na nzambe boya nayebi ke nzambe akosala mpe naye na kondi sokaka yo ye nafuwa na yo okomona bikamwa na nzambe mpe nayebi ke prochaine émission tokosala na bino tokosala te bakolobela mwa moke makambo nde eleki na 14 jours yaya nazoyebisa yo eza elengi nde ntina oseka nayoka bie parce que nzambe apamboli na ndenge moko ozwa ide te nde toyasiko tokolobela ngo mpe tokosimba batémoignage mosusu yango nga mpena na posa yo mpo témoigne mais mpo témoigne adresse eza moko avenue de la Plaine numéro 23 quartier 3 église évangélique Lampe du Monde où etambusami na yemei et prophète Crispin Kabeya l'homme à la taille angélique
wana mutu nzambe la lampe du monde na mukuse tonga tolo ba biloko wana nazo invite kaka yo osabone abonnement na yo et osala biso bien samba lola apambola mingi vraiment. Nabosante kopesa mbote na ye moko papa le représentant légal prophète Crispin Kabea na mwasi na ye mama Marie nzamba pambola bango basai na nzambe nyonso nzamba pambola bango yo s'abonner à suivre merci nzamba pambola biso. En tout cas toza pe na nzambe na kati sika oyo tina bande ko église te na beti mwana basimeni nazaka pe ngai te donc panzi a nyonso te bando déranger nga bande komi tu na nzambe nga binzambe panzi a ezo déranger nga boye première fois pona okape panzi yango ya ndenge nini makasi pe obenga ta papa Crispin na téléphone ensemble yanga tukezala ete na moni koleka na yo tala samedi nga te samedi na kena kutana na papa na ye na kutana na papa abana kutana papa na kutana mosako nickel aisi nga bise Florida okime église bwe na omona mpepa maladi pe na nzoto no zame ya chake lika na nga pepa nzamba papa Crispin Kabea po nyonso te komelanga na yaka na explica ka papa po na mona muninga mswa malamu te yenda koma papa na ngai yenda koma nyonso ya ngai à part sans Zambé na se a eza papa Crispin na yo vanda na koti pe prophétie ba pesi en tout cas prophétie ka ya mabe na koti pa papa sambeli lingai ba esi nga kota 2 jours à prière na yo kokota yensi papa nga bité lo lenge na oyo kana ko kapenza te donc esengi ka pe na kota prière 2 jours fona kota ngo jeudi na vendredi pona ma samedi na ke ekuta bana papa bi problème te est-ce ko koko kisa makamba senyo nga bi papa na ko kisa na obundaka na yo so ngapenda bon mikola kati wana nyoso tina bando sakama ba prière na nga 12 na koti na sambeli douleur e bando si la kate makasi pe obenga su papa sambeli atanga na niveau ndaku ezale kate nga bite na vanda mena obima no ke no somba biloko no ya nango nazoteka même si basemeki na yo za la boitozo konda bweni nga bite lote na boye pe ko ebisa bango nyoso te komeninga eko ya jeudi nazaki a liboso papa tsenga ka liboko na yo ke loko moya mwindo longwenga nelongo nande na koya ki na bandesu komiye bate tone komiye banazu na vandi e kokoma ba moko na solo na mabo kilo na ngale kito ya kane awa ya zongi na to tika pe na frère nickel to vani mwa muke na koti na bureau na papa sambele lingai abi ozala awa ti samedi na sambele la après ce sanyo zonga mais makasi kana ba prière na ko vanda et to kokoma ka na ba 5h ya vendredi pardon na sisika prière nde na saleka ngamoko na bimi libanda nga bitena ke ko suba na keboye na subi nanu te mais na bandi ko sanza nanu fulu na bandi ko sanza fulu ekati na komo sanza maya vert mengo bololo maya vert ekati na ko sanza makila na nzambe na ngai na kota mabonde na esamela nga boete aboya turo boye nini nga binzambe moza contrôle nyonso tu na na bimi na vandi na yo ebisa se monga bia nde na sanzi douleur na bande koyoka en tout cas ça pende na bande koyoka te na vandi na butu na moi nango na solo na mama kambi samedi ona yaka mama kambi na taisa ka ba problème na zaki na mama kambi habite problème te oya vendredi le 4 sala ka prière ba mama oya bongo ko poser kana yo na sanito sambelela bande ko na ye na zai kutu ya kolala mama kambi mtate msinga bia ko leka ko to vanda na vandi to ba sisi ba prière et comme maman kamba poser kabi o aza na problème na ye alo baba sambelela na olinga na tele mama na oyo ka mutu mako abenda nga na sima o donc so na nyina te mamutu pa vandi singa so na nyina te mamutu pa vandi singa tina mona mama kambi ye moko alo bebi toza ser na biso Florida awa ye pas za ba problème na mais moyenga na loba ezati mama kabika ton na telemi na pesi peka na ngai sambelenga na basisi kutu ata 5 minutes sala été na bandi ko sanza full ekati na komi ko sanza maya vert na suka na ngona oko kakande mama esimbenga alobi nyonso tu ya mobile no poison mobile no ba melisa kiye nzamba lo la bimission à travers no po mobile na ngaza awate ya ona kumisi nzambe ton na vandi ko sanza continuer kaka na na kutena papa na prière lobi nenga bandosa yanga délivrance en tout cas nzamba zali
nayebisi mpe nzambe wana azalaka libela na vie na ngai. Amen. Atika mpe papa Crispin te, papa Crispin kolemba nga te naza mwana.